Ça omoni esika bolingo sikoyo ekomela ye bongo nini mais ntango amoni sikoyo aye, Andi alinga ye mwasi. Andi, sincèrement, quand tu vois la façon ya rage ya Andy, c'est de la Non, il était amoureux. Maman Lydie, une femme que tu as aimée, tu vas pas l'enregistrer. Non. Jamais. La plupart Pourquoi on dit mibali l'enregistrer? Explorateur, après l'amour, c'est la haine totale. Et c'est ce que Andy aza déclenché. En fait, Andy, il s'est senti humilié. Omoni. Andy s'est senti humilié. Alinga ye mwasi, sincèrement. Alinga ye Anna. Maman Lydie, deuxième question. Nous sommes des hommes. Est-ce qu'aujourd'hui, ce qu'on dit fait là est normal? Comment toi, tu vas prendre l'habit, tu vas prendre l'habit de l'enfant de ton ex décédé? Non, tu prends sa photo, tu mets ça en miniature et tu insultes cet enfant. Est-ce que c'est normal? C'est ça normal, mais Peu importe le problème, peu importe la colère, on dit ne pouvait pas prendre la photo de l'enfant d'Anna et mettre ça en miniature. Kasi, Ce qu'on dit a fait est très grave. Oui, tu as tout à fait raison. Mais oyebi mon internet oyo, aux avocats, j'ai même pas besoin de t'expliquer parce que yo moko oyebi ke na ba loi internet, beaucoup de choses que Andy azosala, oyo azokanisa ke so ana fundi fundi ye bakei, il va sortir propre. Non, il risque même de kokende mpe baprison ba 2 mois, 6 mois, parce que eza ozo faire déprimer mutu, parce que ndenge aza na eza kwa ozotouche na souffrance ya mutu et c'est condamnable de la vie. Ndeti makambo ya mwana ya maladi, ndeti bamakambo ya bapreuve ya mutu keke olobo yo oyebi mutu aboma ye mutu. So bo se retrouver devant procureur ou juge, bayebi so olakisa mutu abomaki, tu as des preuves, tu as pas des preuves. En fait, omoni internet, beaucoup de gens bazo utiliser moi mobali sans même il se rend compte. En fait, lui-même, il se croit que il est puissant, il est soutenu. On dirait ceux qui partout esika azali, France, Europe mobimba eza ya maboko na bango. Anna doit porter plainte à Andy. Détail wana. Mama, omoni te? Non, mama na ngai, ye mo moto apesa ye détail wana. Mais le problème, c'est que omoni, quand vous êtes dans un groupe, moto aye aza deya na mal-être, aza deya na souffrance moko boye, ou vous l'aidez ou vous rentrez pas dans son jeu. Moi, j'ai suivi général na bango dernier, il y a même pas 2 jours, alobi asepeli a continuer su kofinga bato. Lui, elle, elle est d'accord. Oui, général na bango, il y a même pas 2 jours, baute komata na live moko, alobi il est aza d'accord a continuer su kofinga bato. Ça veut dire bozo encourager. Pourquoi bino bozomona mwa mobali azoke? Boyebi mutu mosusu ta mosusu aute mpe na dépression ne banda Afrique, eh? Boyebi te spirituellement nde Miguel oyo alobi entre etikali kaka baréponse ya ye moko. Miguel alobi ke batekaka tekaka balopango. Bino boyebi so bilakeli mabe eza ya kati ne. Miguel mpe ye ayebi kaka motu 3 jours, ayebi ndeni ateka mapango. Mama, bato mosusu bazala so avandi azo bovandi na ye, abandi oexpliquer ovini moi motu so aza na souffrance. Mama, nous tous, ça nous a arrivé. À un moment donné, tu vas pas bien, okoki bando expliquer mpe motu vino mobimba 24 heures, eh? Sikoyo place wana, soki azongi, fo MK tune mpe bien, mpo alobi bakangaki ye na ngambo ya Congo, mais kaka ye moko alobi ke alalisa Andi na ndako ne na Lwanda 3 jours. Place wana fo question etuna momwa. Lwanda te, bango bavandaka pembeni. Andi nde akendaka bakota Lwanda, mama. Kasi cachot oyo asalaki yango na Lwanda te, azalaki clair. Nayebi te so ozalaki na ebandeli, mpo nga na bandi yango banda ebandeli. Siko place wana eza mwa entre parenthèse, parce que faut apesa explication bien, parce que kaka ye moto alobi ke Andi bakangaki na ngambo ya kaka ye moto alobi ke Andi alobaka yibi ye 300, kaka ye moto alobi. Bazokende mpo bakotise nde bakangaki ye na ndambo ya Congo, mais ye bakangaki ye na kati ya Lwanda. Angola. Oui, aexpliquer, mama. Ondi ye alobi ke ye bakangaki ye na ngambo ya Congo. So bozongisi enregistrement na bie, bomona abi ke ye bakangaki na ngambo ya Mbanza Congo. Andi akotaki Non, Mbanza. Mbanza Congo, na Mbanza Congo. Te. Mbanza Congo eza na Angola. Kwilungongo, obosani, alobi kaka Kwilungongo. So bolandeli yebi, alobi na frontière. Bo Kwilungongo eza na frontière pa mama. Ah, papa, mama. Kwilingongo eza mosika. Les commentaires ont dit maman aza chinoise, maman oza Kwilingongo chinoise. eza mosika. Bandeko na ngai basi na mibali, lelo toalede live eza nango mingi te. Voilà, lelo ya likambo nde Frontière ya Kwilungongo Voilà. ezalaka na Kipangu. Voilà, bandeko tu, pardon, bamama na ngai na Bacommentaire bapapa bayi na mama aza ngai. chinoise. Lelo Oyo toza chinoise. le deux, voilà. Oyo chinoise. Tosepela na Fally, l'honneur du Congo. Demain mpe on souhaite à nos autres musiciens, bango mpe basala la même chose. C'est le Congo qui gagne. Voilà, bandeko, lelo toya biso tu toyebi tozala wana mobondo na Stade de France. MK koya déjà wana, voilà. Et puis na surprise na nga batindeli nga mpa mama Joyce. Ah, Nzambe, mwasi alingani na MK. MK, MK, Miguel, MK. MK, Miguel, MK, Miguel. Mafinga te, bosala balive moko responsable. Napesi famille tout oyo baolanda nga depuis États-Unis d'Amérique, balobi Vetumba. Napesi Yannick, balobi bagrand frère propre. Napesi famille tout ya MK mbote esika bozali na États-Unis d'Amérique, na Suède mpe na France, pourquoi pas. Et puis mes sincères condoléances na toute famille oyo yanga. Voilà, vraiment que mes sincères condoléances en pleine live, en pleine télévision. Je pense que eza chemin na biso nyonso tu. Et je pense mosusu nalingai nakita Kisasa, mais maeza te. Ah, mes sincères condoléances, MK, toute ta famille. Courage. Même si je suis en forme. Oui, c'est ça. MK, tu as perdu qui? Papa nga na TikTok na boyi na. MK, tu as perdu qui? Eza na TikTok na kotoloba ngo awa te. Courage, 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 courage. MK. MK qui est mort. Okufeli nani? Naza na TikTok, moye naloba eza te. Ndeko nango olingi naloba no combien de fois? Problème eza te, toyebi kaka condoléance. Merci beaucoup, mama na Osika te, pardon. Lelo eza journée kitoko mpona biso nyonso. Merci beaucoup, merci beaucoup, chérie de ma mère, merci. Bana tout ya Swede, napesi bino bambote. Eh, bana Stockholm, bana Copenhague, eh, bandeko tout bolinga MK. Oui, Queen. Emeka, sorry, nalingi korépondre mama ayaki awa, bandaki koloba ke papa Miguel fo aloba bien. Papa Miguel alobi boye: ye azwaki Andi, akoti ye na base ya Congo. Ntango Andi alingi akatisa na ngambo ya Ngola, barefoulaki Andi. Ntango barefouler Andi, Andi akomi na ngambu ya Congo. Nde Andi akendaki kokosele makambo na ngambo ya Congo ke ye ayibi ye telefone, ayibi ye na mbongo, nde bakangisaki ye na ngambu ya Congo. Mama, moto aexpliquer bino bien, bolanda explication ya moto. Yo komi olobake non, azocompliquer. Après nde Andi ayi kokota ye moko, pas deuxième fois Miguel moto akotisaki ye. Il faut bolanda explication ya motu. E mama, nakangi micro, merci. Merci beaucoup, mama na ngai. Voilà, bandeko to bolinga MK lobi. Bon, biso okiti na biso, babonne fête, baweek-end. Merci, maman Lydie. Merci. Maman Lydie, je cherche, je veux parler avec monsieur Miguel. Merci, maman Lydie, je vais chercher le numéro de monsieur. On le suit par derrière. Ok, on est ensemble. Merci. Je pense que lobi nakutanaki, nasepela na bato tu balinga MK. Lobi vraiment bazalaki wana, nakutana na certaines personnes na gare de Lyon, nakutani na bato mosusu partout esika nazalaki. Vraiment merci beaucoup na bandeko tu bolinganga MK, leki na bino, yaya na bino, mwana na bino. Merci beaucoup aussi na mama Nana depuis États-Unis d'Amérique, napesi yo mbote. Merci vraiment na MK Joyce, Joyce talaka yo. Merci na bacadeau, namona yango à chaque fois oyo ala wana mpo na nga 100 100, ozala wana mpo na nga. Depuis na ye Paris, nano nakutani na mwasi lokola yo te, lokola yo nano namoni te. Soki ozalaka marié te, ya mosunga mona ngai na propose ata libala. Soki ozalaka marié te, mpo komona mwasi azwaka souci ya ndeko ne ya mobali, baza mingi te. Sikoyo soki azwa ndeko, souci ya ndeko na mobali, mbo ya mobali ne ezalaka ndenge nini? Eyaka question. Moto azwa souci ya MK oyo aza kaka ndeko, connaissance, sikoyo ya mobali na ye ya ndako azwaka souci wana ndenge nini? C'est ça les femmes que nous on fait, c'est ça les femmes. Ata aza na posa bolingo te, mais juste kaka bolamu, kosekisa, osekisa ye, ye alingaka nango. Ana posa te opesa ye lokumu, non. C'est ça les femmes oyo mibale ebele baoluka. Ozala no kitoko te, mais ezala no ka présent, mpo mitema déjà ezoki, ezoka, totikala na badéchets, tokóma kobanga. Sikoyo tala mwasi aboye depuis na ye, nayebisa bino, depuis jeudi, non, oui, depuis jeudi ti lelo. Telefone na ye ezanga te. So atindeli nga audio te, fa abenga nga na telefone. Siko mwasi ya boye, so tokumisi bolobi ke M. Mobali kizengi, mutu mobimba alingi kosangisa bato, okomi ntina pasteur, ntina pasteur yaya, amoni ndenge okoti ntina pasteur, délivrance eza te. Moni makilana prince, prince de la Chine, prince de la mbwa, omoni yo ndenge okomi na ntina pasteur Walesa, délivrance eza te. Yo, délivrance eza te. Yo kaka ndenge otouche pasteur Walesa, yo délivrance eza te. Mosenzi, zoba zoba, nyama, bazomanipuler yo. Bango mo baokoka ye, mama na bino wana azoko ye mwafe abima, ye ofinga ti aokoka place akovanda kuta eza te. Akomi akima awa, akende awa, azonga awa, akende, donc aza na place fixe te. Maramu elobi nango Mervine, maramu imbwa. Yo soki okotika vie ya ana te, okozwa kaka trouble na vie na yo, okobanda kaka kotala ye akomata yaya. Et puis ana kaka ndenge aza na 80 ans wana, akobala yo mpenza. Andi okobimisa 10 000 video, okobimisa 10 000 fois makambo ya vie ya Ana Strong. Kizengi, pedula, kofinga bato oye okotisi. So omoni kaka moto alobi nkombo ya Ana, adéfendre ye Ana, otie ye, obandi ofinga ye. Omoni kaka moto adéfendre ye, otie ye, obandi ofinga ye. Natuni mabe te yaya, kote okenda babetela lisolo makila te. Kote oke wana, moto alatisi yo couronne wana, amelisa makila ti, amelisa era. Boyebi yango to boyebi yango te? Yaya, totapote live. Yaya, so nakosi, bokomeli nga nakosi na kati live. Amelisa makila, boyebi yango to boyebi yango te? Boyebi yango to boyebi yango te? Mama ya bino, solution ya vie na ye, banda ya poto, mokanda eza te, likolo ya bavie ya bato, likolo ya bavie ya bato. Azwi bamama na bapapa baoyo kutu bazwa délivrance. Mama nani oyo akenda apio? Mama nani? Mama nani? Mama oyo azalaka pembeni ya mama bashimbwa wana, mama nani oyo ya mokuse wana, bandako otiela biso basuki ya bablonde, basuki ya baorange, basuki ya bamauve? Nayokaki esu te azwa délivrance, abima na nzungu ya la Chine te. Na ndenge mabe te yaya, natuni kaka yaya. So boyebi nkombo na ye, bokomela ngai. Mama nani okomona ezali mama nani? Nkombo na ye mama nani yaya? Bokomela ngai ye nanu wana. Mama Charlotte, mama Charlotte ni mama Karine oyo mpena azalaki pire na ye vraiment, bandaki olatise babiloko oyo banini ya bazemi wana. Mama nani oyo akenda wapi? O pire oyo azala mpena pire ya mambole oyo mpena bazala bapire wana, bazala bapire na ye oyo elie ye, elie ye. Nayoka te azwa délivrance, azwa délivrance, abima na la Chine, abima na nzungu. Komba mama yango ekimi ngai yaya, bokomela ngai nao mama yango. Ah, komba mama yango e, bokomela ngai koso boyebi ye, bokomela ngai nanu. Bokomela ngai ye nanu, nabwake nanu dédicace. Mama oyo abandaki kolatisa Karine, abandaki kozala kaka ye, kaka ye, ye kaka pembeni. Mama yango nkombo ekimi nga yaya, botapote live yo. Avertissement, basignale yaya. Awa bango balingaka te boloba komba bamama ya bango te, boloba komba bamama ya bango te, boloba komba bamama ya bango yaya. Yaya, bosimbelanga no tapotage, avertissement ye. Ah, merci beaucoup ma belle Bijou, merci beaucoup Moujakina. Oh, merci yaya. Merci Mujakina. Eh, eh. Ah, merci beaucoup. Bozawa vraiment Mujakina. Akenda wapi oyo yaya? Abima na njungu. Ya botapote live ko ba signaler. Botapote nga live yaya.